Biso faut tolala tolamu tomoni Celeo otieli biso date ata na Ovo Arena. Celeo Scram abeta yango. Abeta yango. Oye toye. Tozela, oye toye, en tout cas tozela. Oye toye. Papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Betela biso na Paris la Défense Arena. Tu préfères na souffrir, bongo zonga na bika. Yo ozo tchola to zongelanga le. S'il faut qu'on se le dise, c'est déjà fallu numéro 1, Aigle, hein? Papou, Aigle. Hein? Aigle, déjà, il faut qu'on se le dise, 2023, Carnet Moulaï a réalisé beaucoup de choses avec succès. En tout cas, coup de chapeau numéro 1, Fally. Non, Fally pour pas numéro 1 en 2023. 2023. Chroniqueur, to journaliste, eh, zala na yo ya Fally. Zala na yo ya Ferre, zala na yo ya Wera. Mais yaka na TV, teka nde artiste na yo. Eza te ke oya na TV nde po ofinga musicien mosusu mpo na Fally asepela. Kofinga c'est trop dur. Kofinga ya koye mama na yo ebembe na yo li ka nini tout ça la ndenge de komali. Omoni olati boye. Okomi sikoyo na niveau ya kolongola bilamba mpo défendre artiste. Ça je peux pas. Hein? Ça je peux pas. Pourquoi? Je peux pas parce que mosusu baosala yango comme si baozala normal. Ça je peux pas. Je peux pas parce que même mon artiste tia moni peut-être osepela pe te. Na masolo ya balabala liloba na ezolobama mwa trop. Botia ba date. Atia date. Botia ba date. Atia date. Bolobela yango nani? Fally la jouer hein. Zela, Fally la jouer U Arena, Ovo Arena, ING Arena, ah. Silisi. Ah. Eh bozo ya wana ke bino boza ba danger. Wana ba nani? Oh. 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 Bino boza ba danger. Oh nga le un le padre le bilanga loyembo oui une très belle voix mais cela ne suffit pas. Baza wana ebele bamona leki na bango longola bilamba po bafinga na na makwanza po bafingi nga soit disant na na nduta mais moi je m'en fous je m'en bats les couilles. Non mais comme une si fois que bino nga na bino yebi que eya nango bongo te donc bino bololoba Oh, yo bolingo longola. Toto ya koloba ke Fally na biso ya danger. Fally na biso na intervalle ya 3 semaines abeti U Arena, Ovo Arena, ING Arena. Ake na Côte d'Ivoire atondisi salle oyo ba l'autre là balobaki c'est difficile de chanter comme ça les gens sont assises. Fallait aya niati yango. Et puis faut mona sikoyo attraction nde eza wana entre population na na nini oyo na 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 musicien. Ye biso ndenge mandrimba elekaka. Hein? Ndenge etolomo ya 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 mopao ezalaka. Oyo soki tembe soki porter plainte bakomeme kuna batindi mutu ya décrire ndenge nzoto ezali après batala soki bambo ya lobi so eza na nzoto wana te. Donc seke mandrimba ezalaki. Yaka oyebisa biso par exemple ngai napesa ma position na roma na ngai trop parce que Fally faut toloba ngo na okanga sentiment na ngai ndenge nini nzambe na ngai. Hein? Hein? Nakozwa makasi ya koboya yango na ndenge nini soki navandi boye motu na intervalle ya 3 semaines abeteli biso ba grande salle mythique. Nakobanda ndenge nabanda koboya. Moto abimisi album Formule 7 banzembo ekobanda ebanda eti suka par ba générique okoyemba ngo okobi. Ok, tokomi na phénomène moko boye na ba, na ba album na ba nzembo na ba vocal ya ba musicien ekomobunga biso mais tozwa temps toyoka nani afingi lelo. Nani akosala bozoba lelo? Nani akotikala motakala lelo? Moi je suis contre ça parce que Fally Ipupa a beaucoup misé na carrière na ye. Fally azosala makambo oyo soki biso ba Congolais tobona biso kondima, ba étranger ba ndimaka yango, bazo reconnaître, bazo valoriser valeur ya artiste. Ba musiciens na ba chroniqueuses en fait ba, ba chroniqueuses et comment eza moki oyo ba naître. Et comment chroniqueur to chroniqueuse mingi ba pesa ba position na bango. Eza bato mosusu baza mpona Ferre, ya bato mosusu baza mpona Fally, ya bato mosusu baza mpona Wata, ya bato mosusu baza mpona Fabregas, ya na bato mosusu donc moto mosusu aza mpona JB, moto mosusu aza mpona Werrason. Tomikosana te, kozofinga Fally, Fally aleki famille na bino mobimba na ndenge mabe te, wapi na ntango osola pembe. Vérité pembe. Ofinga Fally mais Fally aleki famille na bino mobimba. So basangisi na ba oyo baza na mboka. Mama. Ofinga Fally Ferre, na mama mvua noir, Ferre aleki millionnaire. famille na bino mobimba. Omoni nde bazalaka nde ba exemple na ndenge mabe te, Fally amemi 50 quelques personnes na poto. Soko zwa siko famille na bino. Kanga bino Fally akangi bino nyonso amemi bino na Ngai yoka poto. epi- Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino, bolingaka mingi. Donc, on est sur 3W.idéologie TV, David Wembe, Nazo Pesara, makambo ndenge ezalaka, pona yebisaka bino, toutes les choses qui se passent ici en Angola, et c'est David nalakisaka bino yango, nabetelaka bino ba masolo yango, ndenge nini et se passaka penda na mboka oyo. Plateau David, masolo ya balabala, nafandi bongo na Maman Nko, hein, comme d'hab. Maman Nko, bonne année. Merci pareillement na yo, merci na babonné tout ya Idéologie TV ya Masolo Balabala, bonne année, c'est-à-dire biso nzambe abateli tokomi na 2024. Ouais, ouais. Totambola bien, totambola na bobangi nzambe, enfin que 2024 esila tokota lisusu 2025. Tu na pesi ye seconde chance boye po petite atamboli bien quoi. Atamboli bien. Maman ko selon yo 2023 esili na 2023 musique ya Congo moni yango eleki ndenge nini? 2023 musique ya Congo par rapport nde toyebelaki yango, en tout cas ça va. Ezobeta, ezobeta mpenza, ezobeta musique ya Congo ezobeta. Ba Congolais bazongeli place oyo Oui, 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 bazalaki. tozongi mpenza par rapport nde ekomi ba Nigériens, trop de Nigériens, trop musique nigérienne na ba, ba, na ba, na ba, na ba, na ba boîte, na ba bar et tout. Donc il faut toloba mpenza ke musique na biso tokoki mpe kovanda boye bandi kobeta banda butu ti ntongo tokoyoka biso na biso. En tout cas moto akosennuire aza te par rapport nde ezalaki liboso. En tout cas 2023 musique eza en place. Elongi yo sikoyo na elongi ya Mama Nko, Fernande Alexis, nde ozotala caméra ya masolo ya balabala. 2023 nde eleki boye, ba musiciens ba comporte bien, basali ba actes bien, basali mosala na bango bien en général. Yana bao basali mosala na bango bien, oyo kutia mpona bango, yana bameki mpe kosala, mais eza na succès te. Te na masolo ya balabala omoni nde bato batolo bongo, fo mpenza otanga na 2023 selon yo bamise nini omoni basalemaka malamu, banda mpenza na moko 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 oyo nyonso oyebi na oyo mpe basali mabe eloba kaka. Basali befort na bango, tokoki koboya befort ya bato te, mais eza na bato befort na bango e sourire en fait, esimbi, mais eza mpe na bato mosusu oyo befort emeki kosimba, mais après ya moko boye esimbi mpenza te. S'il faut qu'on se le dise, c'est déjà Fally numéro 1, Aigle, Papou, Aigle, Aigle déjà, il faut qu'on se le dise, 2023, Carnet Moulaï a réalisé beaucoup de choses avec succès. En tout cas, coup de chapeau numéro 1, Fally. Donc, Fally pour parmi numéro 1 en Oui, numéro 1, 2023. 2023, Fally. Voilà, maman, quoi, Mtozolo. Oui, oui, oui. Bon, numéro 2, nani. Te bata baba ba ozela te. Nazo luka te. Hein? Nazo luka. Numéro 2 na bina 2023. Mission. Fallait abetaki stade de martyr, ape faire ayo beta stade de martyr na ndenge ya Congo na biso. Fallait abeti ba arena, atie ba date, abeti ba stade, abeti ba grande salle mythique. Jusque là moto abeti yango na aza te. Non, fallait abeti stade na 2023 te. Fallait stade ezali na 2023. 2022. Non. Oui. Non. Oui, fallait abeti stade na 2022. 2023, fallait abeti stade te. Ah bon? Oui. Non, 2023, fallait abeti stade. Ezalaki le 20, ezalaki le 23, ezalaki le 20, ezalaki le 20, si je me trompe pas, le 27 novembre. Novembre 2022. 2022. 2020, Ah, ok, je vois. 2020, non. Je vois. 2022, oui, oui. 2020, 23. le 25 2022, héritier Héritier Ndayo Abeti, Beta. eh. Ouais, ouais. Wata Betaki, a osaki nde vraiment balobaka, il a osé. Wana nde soka 2022. Na 2022, il avait osé. Donc, 2023, nde moto abeti Donc, stade. 2023, Eza Wazekwa. Wazekwa, moto abeti stade na 2023, Eza eza Wazekwa. Wazekwa, Ferre Gola. Ferre Gola abeti na 2023, Fallait avait commencé, Ferre Gola ye kobeta. Bilan, olo tozoluka numéro 2. Bilan. Oza moto ya mabe boye, point nini? Naoluka, nao raisonner, s'il te plaît. J'ai pas mis album na 2023. Balle des matchs. Il est en 2023. Eza na A voyagé quelque pe na 2023, aketi ba, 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 Depuis ba. tozela balle de match pendant 10 ans, je vais kobimisa biso enfin balle de match, mais avec quelques chansons, ezalaki bien déjà neti raisonner. Nga deya nalinga nzembo yango raisonner Alino Kizaza. Raisonner Cindy, raisonner wawa. Raisonner bébé. Ezalaki na quelques chansons ezalaki bien après. Pff, Zebuka générique en tout cas ezwa ekanga. Soki na baninga ba Kinshasa wana Zebuka ezwaki ekangaki. 2023 héritier wata bimiseli biso. Okangolanga nzembo, chanson chrétienne. Bon, bilan en fait, moto na moto ameki kosala baeffort na ndenge na ye, mais si fonga naloba moto moko oyo asali makambo oyo eza palpable, oyo eza visible, oyo eza boye, Fally Ipupa. Donc mpo na yo, l'Alexès Mamanko, na 2023, moto abattre, moto asali makambo ebele, voilà, eza kaka Fally Ipupa. Mobutu, voilà, asali mpena makambo ebele, abattre record. Bamusicien mosusu basali sali na bango, mais s'il faut tonominer mpenza ke topesa moto trophée, on doit donner le trophée à Fally Ipupa. Eh. Oui. Merci beaucoup à toi, mon boss, à moi, Yaya Kula Matrice. Kula Matrice, bonne année à toi, de ma part. Boss Yaya Kula Matrice. Boss Yaya Kula Matrice, de la part de David Ewembe. Donc, Yem Tayebi Diama. Tangi yo, voilà quoi. Donc, samedi déjà, nayebi ke tokuta na ye akosala makambo bien. Paulo dos Santos, le guerrier, zalaka zalaka na David Ewembe. Merci beaucoup à toi, mon boss à moi, Baudric Matadi, Union Européenne. Bahéros wana ozopesaka David Ewembe, ezosala bien. Zalaka zalaka na David Ewembe, Baudric Matadi, Union Européenne, bolamu eleke ebele. Obi? La métisse noire. Nani? Christelle Ngina. Christelle Nina. Ngina, la Ah, métisse Christelle noire. Ngina. Ah, la métisse noire. Noire. Azaka noir pena. Eh, faut sentir mwindu quoi. Ah, Ah, mwindu faut sentir quoi. Ah, yeah. Ouais. Fernand Alexis Mamanko. Soki to fandi nga no boye, nde to tala caméra na masola balabala, to zona biso ba mopepe na Ilia. Toujours. Soki to meke mpe ko analyser bilan ya ba chroniqueur na 2023. Selon yo, ozomona ba chroniqueur ba osala mosala na bango ndenge nini? Hein, ba chroniqueur oyo bakoma ba attaché ya ba musicien. Selon yo, Mamanko, omoni bango ndenge nini na 2023? Déjà na ndenge ya Congo, na biso toza na Luanda awa, ba musicien na ba chroniqueuse, en fait, ba chroniqueuse ekoma eza moki oyo ba naître. Ekoma chroniqueur to chroniqueuse mingi bapesa ba position na bango. Eza bato mosusu baza mpona Ferre, ya bato mosusu baza mpona Fally, ya bato mosusu baza mpona Wata, ya bato mosusu baza mpona Fabregas, ya na bato mosusu, donc moto mosusu aza mpona JB, moto mosusu aza mpona Werrason. C'est-à-dire bapesa motu na motu, topesa ba position na biso. Sauf que kopesa position eza mabe te, mais Ah? kopesa position eya mabe Chroniqueur. te, oui. Opesi position. Nde komi nango lelo quoi, na biso mpena ba youtubeur, youtubeuse, déjà faut pas qu'on se voile de face en fait. Ezaki faut toloba mpena bavérité. Na kala ezalaki misi aza quoi, sa journaliste to chroniqueur, chroniqueuse aza église au milieu du village. Ata kozala na parti pris ko afa na Wenge Maison Mère, mais opesa mpena mingimingi batendance mpenza te. C'est vrai que mpe eyebanaka, yebanaka nango mpe déjà bajouer bagato bazalaka mpona Wera, badioka JB, bamosusu baza mpona Kofi, bamosusu baza boye. Lelo eye sikoyo, je crois officiellement ozomona bato baFally baza, bato Ferre baza, bato Wata baza, bato Fabregas baza, bato Kofi baza, bato JB baza, bato Wera baza, bato ebele bapesa position. Donc faut tomesana nango, voilà. Maintenant, problème est que akopesi position nango mponi branche na yo, c'est-à-dire ça mosala bien te ka artiste na mambo eza essentiel ya kolakisa bato que place opesa position nango wana, les choses marchent bien. Yaka oyebisa biso, par exemple ngai napesa mpe position nakoma na ngai trop parce que Fally, faut toloba ngo na kokanga sentiment na ngai ndenge nini, Nzambe na ngai. Ah? Hein? Nakozwa makasi ya koboya yango na ndenge nini? Soki navandi boye, motu na intervalle ya 3 semaine abeteli biso bagrande salle mythique, nakobanda ndenge nabanda koboya moto abimisi album Formule 7, banzembo ekobanda ebanda eti suka par bagénérique, okoyemba yango, okobina yango sans ko balekisa nzembo nalinga yango te, nyonso okobina. Wana album aFally. Fally, Fally azosala makambo oyo soki biso bacongolais topona biso kondima, baétranger bandimaka yango, bazoreconnaître, bazovaloriser valeur ya artiste. Donc ngai oyo nakotikala indifférente te mpona ya kolobela aussi makambo artiste aosala. Mokolo musicien mosusu mpo akokoma kosala mambo Fally azosala ou plus que Fally, nakoya mpe kaka na caméra oyo, kaka na place oyo tovai na plateau na biso, na koloba mpe voilà ce qu'on a voulu pour cet artiste. Tolingaka koma kosala bo azongisa boye. Kopesa position eza mabe te, mais ere oyeyaka oteka plus artiste na yo, yaka kolakisa babienfait na ye, yaka kolakisa ke Fally aza danger. Par exemple, Fally abeti trois salles mythiques, bagrande salle ya minene, ezalaki na réussite totale. Fally abeti bastade, Fally azalaki na carnet molai, Fally azalaki na calendrier moko énorme. Fally asali boye, Fally abeti banzembo ezwi, Fally asali boye, Fally asali boye. Je crois c'est ça. Art tozokóma ke oyo bantu démarrer artiste moko ya kofinga bainsanité eke ezongi bamakambo mosusu oyo ezosala ke l'artiste abundi mingi mpo aluka koconstruire carrière na ye na makambo ebele. Déjà répondant te na bamafinga, ye moko atiaka kipara kokola, après kodésactive ka kipara mpo amemela biso bandeko na biso na mikili. Mais apparemment, il y a beaucoup de choses qui oyo eza décevant quoi, na part ya bato mosusu oyo Fally amemaki na Poto, oyo eza kohonorer artiste na biso te. Papu Fally Ipupa ezopesa bato ebele baopportunité ya koloba n'importe quoi sur la personne et de Fally Ipupa. Na bato bakokaki koloba te, bazozwa occasion ya koloba, ya kolamusa baparent moto oyo akufa, baressuscité bango mpo banda kofinga, ya kofinga mwasi ya artiste, ya kofinga bana na ye. En tout cas, c'est décevant, tu vois. Donc eza mabe te. Moi, je dis que pour la branche no, je te dis que moi, j'aime ce que l'artiste fait. Nalingi nazala pembeni na ye to kozala pembeni te, maintenant na valoriser mosala nde, nakóma kolobela mosala nde, nalobela babienfait ya motu. Mabe eza est ere ezokóma na makambo longwe en dehors ya makambo ya musique, bokoti na bavie privée ya bato. Là, c'est pas quelque chose à encourager. Na bapropos na yo, comme si omeki mpe mwa kokondamner bango. Je condamne certains, je condamne certains. Donc eza nango bien, chroniqueur to journaliste, zala na yo ya Fally, zala na yo ya Ferre, zala na yo ya Wera, mais yaka na TV, teka nde artiste na yo. Eza te ke oya na TV nde mpo ofinga musicien mosusu mpo na Fally asepela. Kofinga, c'est trop dire. Kofinga ya koye mama na yo, ebembe na yo, li ka nini, tosala ndenge ekoma li lib. Wana nini? Lib nakokosisa oti na suka te, c'est gênant. Oyebi yango balobaka? Balililili ebimi bimi wana, nayebi. Oyebi yango balobaka? Yaka koyebisa, yaka koyebisa biso ke omoni artiste na nga danger, artiste na nga asalaki boye, asali boye, asali boye, asali boye, artiste na nga leki artiste na yo na oyo, na oyo, na oyo. Nga naye na baargument na nga, natali soki artiste na nga, il est plus fort que ton artiste. Yela ngai yaka na baargument na yo oyo artiste na yo asali, oyo tokocompare quoi. Yaka na bacomparaison oyo eza comparable en fait. Totikala bongo na musique. Akoya sikoyo kokɔta na bakati ya bavie privée boyeboye. La toza su na musique te, ekomaka mosusu, voilà. Ofandi boye, mama nko, yo mpe nde olati boye. Olati bien. Mais oui, nabwaki chemise nde, nabwaki chemise boye. Merci maman Céline depuis Paris, gros bisous à toi. Nabwaki chemise na jupe plissé plissé kilelo, nabwaki sandale à gaze. Merci toujours maman Céline depuis Paris, gros bisous à toi. Oyo bafantaisie na nga, oyo kabelo na nga, oyo poso na nga. En fait, nalati bien. Mama nko, oyebi olati bien. Siko omoni olati boye, okomi siko na niveau ya kolongola bilamba mpo défendre artiste. Ça, je peux pas. Hein? Ça, je peux pas. Pourquoi? Je peux pas. Parce que bandeko mosusu baosala yango comme si baozala normal. Ça, je peux pas, je peux pas, parce que même mon artiste tia moni, peut-être osepela pe te. Nga, je peux pas, parce que j'ai une famille d'abord. Na na maman, papa na nga, paix à son âme, atika ngai année passée déjà. Papa na nga kufa, mais j'ai une mère, j'ai mes frères. Idrissa Nzunga, inspecteur yaya Kati, que je salue, mon grand frère amemanga na mboka oyo. J'ai une fille. Naza na mwana na bimisa na mokili, aza très intelligente. Naza na bana fisi, il faut qu'on se le dise. Naza na baPriscilla Mayangi, naza na baLucia, naza na baBela, naza na baGlen, na nakolisi bana en fait, naza na bana, naza na banièce, baneveu, tout ça là. C'est-à-dire, en dehors ya vie oyo tokosala lelo, oyebi ke internet babombelaka biso baarchive. Bayelaka biso olobaki likambo mosusu, lelo oyo na double discours, bayeli yo ngingo, bazongiselo archive moko, mambo olobaka na 2010, batieli yo yango, omoyo change discours ndeni tala olobaka boye. C'est-à-dire, lelo tokolisa bana e internet esilaka te, eza baarchive eza. Imagine ke mwana nga koli 15 ans, 20, 22 ans, moko mosusu video na nga moko boye natikaka bolumbu na nga ezotambola, ekeye, ezongi, et après mwana na nga azomona yango: "Mama, pourquoi t'avais fait ça?" E mosusu mwana atangaka to na université to na école, aza no après bana bantu lakisi: "Regarde, c'est ta maman, regarde, c'est ta mère." Je peux pas. Naza na ya na nga oyo aza na bayaya nango, baa na baconnaissance, baza na bato bayebi bango ke oyo leki na bango. Mamosu eza soni. Nga na bapapa leki na na batantine naza na bayaya bameri mazi te, baza wana ebele, bamona leki na bango alongola bilamba mpo bafingi nga na na makwanza, mpo bafingi nga soit disant na na nduta. Mais moi, je m'en fous, je m'en bats les couilles. Non, mais comme une si fois que bino nga bino nayebi que eya nango bongo te, donc bino Oh, bololoba yo bolingo olongola. Non, sango te. Eh, une fois que nga nayebi que mon boloba eza nango bongo te, mais moi, je m'en fous. Et comme si mpe bino basi ya pembe boye na internet, yango mpe esenga bato bapusanaka pembeni na bino, batalaka bino so bolongola bilamba wana. Donc mpo oteka nkombo ya Fally Ipupa, comme si Fally Ipupa nzoto ne nkombo ne eza awa. Moi, je n'ai rien. Donc yango no yo fo longola. Jael déjà dans l'arme de Papou, il fait, il asali branche na ye, asali makambo na ye, mais moi, j'ai toujours voulu que asala yango autrement. Elle a des enfants, elle a un fils et une fille, ana bana. Donc c'est dur que mamosu ehonoré ata artiste na yo, ozo comprendre? Oh, bonde atikala motakala bongo, honoré artiste te? Non, nga sepele nango te. Carrément, j'avais pas aimé. Je me suis dit, mais oh, nini ko papa, maman. Te, koteka kaka, koteka image ya Fally. C'est pas ça ya ya koteka na problème wana. Jael ya koteka image ya Fally te, azalaki na bacompte à rendre na ex na ye Kofi Olomide. Hein? C'est-à-dire bakali baoya kofinga yo, bima na Kofi te, oza na makwanza, oza boye, oza boye. Elle, elle a voulu prouver que aza nango te. Wana na makambo Fally te, c'était compte et c'était hors makambo Fally. Yaki korégler bacompte à rendre na ye na mbanda na ye mamasi na mobali na bango Kofi Olomide na bakali barando na bango bazosala na branche wana. Ezalaki makambo ya Fally lisu te. Aye kolakisa bafali, aye kolakisa bakali ke tozofinga nga na sida, so naa nango papa na Kofi aza na sida, parce que tocimola na ye, toviangula en fait. Hein? Tokokola na ye. Hein? Et puis na nzoto makwanza te, aya kolakisaka aza na makwanza te. Wana ye mambo Fally te. Mais seulement, je suis contre aussi ça, je suis contre aussi ça. Oyo approuvé te, oyebi oyo ozali wa peut-être na dio na yo oyo ayebi ke bango baoloba eza bongo te. Alors tiango kuna. Pourquoi koya kolongola bilamba na yo, ezotambola na bainternet mpe oprouve bato koa na makwanza te, oza na bipata te, oya na eloko te? Ça vaut pas la peine. Au contraire, tout le monde baolobela yango na ndenge mo négatif, tu vois. Esaya mpenza kitoko te. Toza bamama, toza na bafamille, bapapa, bayaya, banini. Ere moko boye, il faut tozonga na moment kaka obota daya moto, obimisi ye na mokili, faut koma na baréserve ya kosala mambo ebele, parce que bana baokola nde baya kobimisela image mo boye na yo moko bandi oregretter, mais c'est déjà trop tard. Nde okoya kos'impliquer na politique, bango obimisela babiloko mosusu, okokoma mwasi ya pasteur to okokoma mwasi ya motu moko boye, une grande personne. Après, ekosala kitoko te, esala kitoko te babimisa yo baarchive moko, banudité ya bongo. Donc eza na phénomène moko boye, comme si mpo zala danse chroniqueur, mpo batia yo ka, il faut fingaka. Mpo ozala danse, mpo batia yo ka, il faut ozala impoli. Mais oyo baosala le mosusu mosala na mwa logique, na mwa baprincipe moko, mwa humanisme, ata oyo lemo Fally alobaka, bango nde moto bakoka kozwa baabonnés te, bango nde moto bakoka kotalama te. Mais bato oyo baozanga humanisme, bango nde moto baokende mwa rapide. Omoni yango ndenge nini? Déjà, un blème qui eza que moto so aye, par exemple, afingi Fally, afingi, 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 e moto mosusu azwa ras le bol, ayo efinga Fally ndeni. Fally asali bo, azongisi bo, asali bo, azomérite te. Mwana oyo ofinga ye, il est qui po aya ofinga ye? Ya batali mwana yango aza porte parole ya musicien moko oyo aza adversaire nde bato batiango, par exemple ya Fally. So bino bofingaki mama Fally, moto baya osala droit de réponse, bakofinga mama na yo. Ofingai mwasi afali, bakofinga mwasi na yo. Donc bato bazala kosala oyo afingi, baye kosala badroit de réponse en fait, parce que Fally oyo oleka ta banda kofinga e biso bango toya bafanatique e moto na moto na éducation na ye. Nga peut-être na oya orecadre motu comme il faut na ye na baargument oyo elakisangaki musicien no aza boye, natikali na musique. Moto mosusu sikoyo aliboma oyela yo neti bajael, neti balexi wechi, akosa débordement en fait, akotuta bordure, abuki yango. Babengi mutuka wana oyo eyaka wana elokota lisho, elokoti babrique wana, ebukana, ebukana, ebaki ebwaka yango. Ozo comprendre? Donc c'est ça, eza badroit de réponse epesamaka. Moto oka Landry Japonais awa oleka na tela, ofinga Fally, azofinga mwasi afali, mama Fally. Est ce que eza important? Bato afali bacroise maboko te, bayosala droit de réponse, baofinga, ekendaka bongo, ekende bongo. Mama nko etake yo mpe chroniqueuse, soki otali bachroniqueuse mosusu to bachroniqueur mosusu nde baosala mosala na bango, baoyo bazofinga, okoloba nini ke bafingaka ndenge bafingaka bongo? Eza bamusicien moto bapesaka bango accès, azofinga musicien. Toloba nini? Eza ba musicien nde moto balobaka na bango, ba musicien nde moto bango otinda ba chroniqueur na yebi te. Nga nde tobengani mpo tosala émission, Fally ayebi nga te. Naza na numéro Fally te, tosololaka te. Seulement quand il faut que nalobela Fally, na olobela Fally. Nga na ovanda ndako, namoni par exemple elandi japonais, afingi, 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 na obengo David yaka, mwana akoke boye te, akoke na aigle boye te, yaka na tosala émission, na répondre ye nano. Nayebi ni Fally, namona ye te, nayebi Fally boye, mais nasolola na ye te, nayebi te loo te, seulement na fanatique. Namoni ke mwana oyo, il mérite pas koya kofinga une grande un grand artiste plutôt boye. Aza nani? Il faut naya korégler ye, un oyo régler ye, eluka peut-être na toucher là où ça va faire mal. Omoni Fally mosu ayebi te, amoni mpe te, akomona mpe te, mosu mpo ayoki mpe te, so balakisi ye te. Ozomona mambo ebele, bato mosusu baza na kati ya clan, bayebi ke nga naza na kati par exemple ya Quartier Latin. Ndenge oyo aye ofinga boye, batindi ye maloba oyo balobi na monoko ne ewuti kuna, batindi ye aya koloba yango. Ozo comprendre? Eza bongo. Mais côté mosusu, côté Fally, eya na moto mosusu amoni nga batouche na 18 heures juste, eye na 30, apelisi live, aye pas réglé. Donc voilà. Siko ozomona yango ndenge nini? Chroniqueur oyo so alongwa awa, il faut aya place kaka oyo babandaki koyokana te na musicien wana. Eza nango ndenge bamusicien bazolingaka mwa badésordre yani ekɔtaka okoma. Bo moto aza chroniqueur, asalaka mosala na ye, peut-être bientôt mabe. Po tomikosana te, Jael Show azalaki epa Kofi Olomide e na ntango wana mpe le mosu azwaki mwa temps mpe akofinga Fally Ipupa. Ayaki danseuse mpe bazali mpe na relation mwasi na mobali. Ah? Bazali mwasi na mobali. Nani? Jael. Na nani? Na Kofi. Yo mona yango? Ye mo nde azoloba, azodécrire, azoya koya koexpliquer biso ndenge mandrimba elekaka. Ah? Ndenge etolomo ya mopao ezalaka oyo, soki tembe, soki porte plainte, bakomeme kuna, batindi mutu ya décrire ndenge nzoto ezali. Après batala so bambo ya lobi so eza na nzoto wana te. Donc seke mandrimba ezalaki. Nyonso wana sikoyo na miziki ezocontribue na nini? Po oke tokomi na phénomène moko boye na baalbum, na banzembo, na bavocal ya bamusicien ekomi obunga biso. Mais tozwa tant toyoka nani afingi lelo, nani akosala bozoba lelo, nani akotikala motakala lelo. Moi, je suis contre ça parce que Fally Ipupa a beaucoup misé na carrière na ye, asali befort ebele, il a beaucoup travaillé, avisaki loin mpo akoma esika aza lelo. Toyebeli Fally na biso kakipaka kokolo. Au moment où il a voulu désactiver kakipaka kokolo, amemi biso bachroniqueuse yango na poto na bachroniqueur. Mais toya koteka artiste, toya koteka artiste musicien abundi na asali befort, atelema osome ndenge aza bongo. Après bachroniqueur na bachroniqueuse oyo biso toye lelo, bokoma koya kosala, komema motu na bapolémique moko boye entre bino oyo ezosalaka eya kobebisa, eya kosalir image ya musicien bato. Heureusement makambo yango ebele ezoleka na lingala. Imagine que si seulement ça passait en français, sikoyo baivoirien, bacamerounais bazwi yango, ekomi miniature, eke ezongi. Fally Ipupa na bapays mosusu, bato barespectaka ye, bamonaka lokola demi dieu moko boye, bamonaka. Donc nayebisa o boyebi, biso nyonso toyebi ndenge nini elekaka. Il mérite pas ce genre de choses. On peut mieux le défendre, venez avec des arguments qui est palpable, des arguments solides. Totoya kolobaka Fally na biso ya danger. Fally na biso na intervalle ya 3 semaines abeti U Arena, Ovo Arena, ING Arena, ake na Côte d'Ivoire, atondisi salle oyo l'autre là balobaki c'est difficile de chanter comme ça, les gens sont assises. Fally aya niati yango. Et puis faut mona sikoyo attraction nde eza wana entre population na nini oyo na musicien. Soki baotuna: vous voulez quelle chanson? SL. Vous voulez quelle chanson? Amour. Vous voulez? Salle plein, bato baobina, bato basepela. Vous voyez, botoya koyebisa bato ke Fally ya mystique, Fally aza fort, Fally aza danger. Amibenga aigle en vt, amonaki de loin, ayebaki ke na osala makambo oyo. Ils ne pourront jamais le faire comme moi. Ayembango, ils ne pourront jamais le faire comme moi. Effectivement, bakosala yango le roi été. Kisi njo aya alobi botia date. Abetaki ovoir ya ING Arena, ING nini quoi ça, Paris La Défense Arena, boya botia date. Abetaki Stade de Martyr, aleki, atiki babandi kobeta betango. Boya. Toya koteka artiste na biso na makambo oyo eza normal, oyo toyebi ke eza bongo. Mafinga elongolaka moto eloko te. Babandi kofinga Fally lelo te. Est ce que kitisi ekote nini? Au contraire, il fait mieux qu'avant. Aosala makambo koleka oyo asalaki lobi. Azosala makambo oyo asalaki lobi, lelo akosala yango multiplier, amultiplier yango. Il fait mieux qu'avant. Donc c'est-à-dire mafinga elongole eloko te. Lorsque ba baofinga, lui il avance. Aosala makambo fongoli ha. Bino bato ya tembe, auto bomonaki villa te na Côte d'Ivoire, bomoni villa te. Otembe ndako yango wana mama la palais. Balobela na chaîne ivoirienne epa Willy Dombo. Bozaka na tembe. Bolinga sande. Non, mais mpona makambo bandako balobi mpona ndako eza yango problème te. Bamise ebele basombasomba bandako libanda. Batiaki batembe baye balobela mpo bango tembe baomona yango luvunu. Baprouve biso c'est bon, ok. Na musique na carrière osala musique ezobeta mais ezozwa. Aobeta ba concert non seulement la communauté congolaise bazokende kokota yango, ba étranger bazoya minela ye azoyemba. Oyebi ke na lela yo binisanga gauche à droite afsana bozwi wapi? Hey, bozwi wapi? Ils sont là-bas. Mutia! Hey! Bino boyo kolobela makambo oyo fala kosala ba merveille, ba exploit. Soki ye te nde nayebi te po football eyelaka biso ba merde, ba déception. Ba musicien bazosala ba nzembo wana ba succès te. Ba succès mwa ba courte joie. Musique ba nzembo esali mwa succès mwa tatatata ezozwa te. Wa banzembo banani? Oh. Oh. Balbum ezozwa te, eza boye. Botia ba date s'il te plaît. Tokoti 2024, botiela biso date à Paris la Défense Arena. Boyela biso ING, boyela biso Ovo Arena. Botika distraction. Oui, David Wembe. La Lexes Bamanko. Oui. Na masola balabala. Liloba na ezoloba mama trop. Botia ba date. Atia date. Botia ba date. Atia date. Bolobela ngo nani? Fally la jouer hein. Zela, Fally la jouer U Arena, Ovo Arena, ING Arena, da silisi. Eh bozo ya wana ke bino boza ba danger. Wana ba nani? Oh. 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 Bino boza ba danger. Oh ngale un le padre le bilanga loyembo, oui, une très belle voix, mais cela ne suffit pas. Belle voix tekango. C'est la personne date à Paris la Défense Arena. Pourquoi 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 boza na posa faire abeta U Arena? Faire abeta U Arena. Il faut. Papa biso Kofi Olomide faut beta U Arena, ING Arena, Ovo Arena, apona basali nini wa omoni ka kobeta. Ba Soleil Wanga, ba pe ba musicien. Ba kotika muninga boye te. Soleil Wanga. Soleil Wanga. Akotiela biso date na U Arena to Ovo Arena. Balo beso. Bokoki pe koya kotyango na ndenge mabe te. Tovandi pe Félix Wazekwa aye kuta kenene kobeta stade po fala sala histoire na azali kuna besoin plein te. Biso faut tolala tolami tomoni sele yo otieli biso date ata na Ovo Arena. Sele yo scram. Abeta ngo. Abeta. Oye toye. Tozela, oye toye, en tout cas tozela. Oye toye. Papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Mettez la biso na Paris la Défense Arena. Tu préfères na souffrir, bongo zonga na bika. Yo zo chola to. Zongelanga le. Barracuda. Répondre question na nga. Reviens à moi chérie. Papa chéri abeta yo arena ozo chola. Eh oyemba non mais répondre nga bongo yemba. Botika nga. Isolé. Eh, dans bla bongo na yo arena. Eh? Eh, yaya. Donc papa chéri abeta yo arena. Bon, t'es musicien te. Bo seki poani. Ah musicien. Sikozo seka poani. Eh, moto pamba. Wera sort de la forêt comme une député bimi, député élu. Donc là sur ma maison mère patika yo papi quand on a la recrutement les. Donc wera yo arena to tie mukani. Ah te ya honorable. Hein? Honorable de la forêt ya. Abeta ne su yo arena te. Modela ma Sylvie, mobala ba Sylvie Mampata. Abeta yo arena te. Te ye ya komi honorable. Aza trop concentré. Toba be modogo abarambwa olamuki otieli biso date. Eh Mabialo mokonzi ba deuxième voix otieli biso date. Serge Mabiala. Serge Mabiala. Abeta yo arena. You Arena. Ah. Baza ebele, baza ebele. Otie bokotika moninga te. Watanabe moto na tembe. Moto na tembe goga. S'il te plaît. Tiela biso date. S'il te plaît. Goga, tiela biso date. Bolingi boloba nini? Comme si oyo nyonso fallait osala, il faut ba musicien congolais mosusu mpe basala yango. Ben ba musicien, c'est pas que oyo nyonso fallait osala, ba musicien mosusu basala yango. Ba musicien na biso, musique na poto apparemment déjà e. Fabregas aobeta le 25, je sais pas si de quelle date, 2000, oh, 2000, eh, le 25 na ye te, mwa nini, aoke kobeta na Na ba casino août, moko na ouais, France. ah, hein. Aobeta na Casino de casino Paris. au Casino de Paris déjà. Toyebi ke totala, azorépéter mpe kitoko. Totala ndenge nini ezala. Baza bamusicien na biso, musique ekangamaka na poto wana, mais apparemment musique ezongi nango. Vala outi obeta, batiki bana poto na mwa vide moko boye. Il faut bamusicien na biso mosusu batia mpe badate mpo ambiance wana econtinue. Donc nde Fally aniataki yango, elekaki, ambiance econtinue. Ezala te ke dose nanu, après tobandi kozela. Batia badate, bakee kobeta, bayokanaka, bakee kobeta, esala bien. Bokomi kotindika nde bango na ndenge encore, donc comme si soki Fally asali, faut ka mpe bango basala. Pose nde eleki makasi, pose eleki nde banda Fally abetaki. Moto mosusu na atie date te, bato bakose décourager. Aya lokola osala kira malaria, omeli 3 comprimé, mbama otiki na yo. Oyo nde nayoki mwa bien boye, ekoki nango te mpo bika bien. Il faut dose cure continuer. Ozomona eza kwa Fally abeteli biso, basala okoki kobeta nde kozala boye te. Bato bazonga lisu neti musique eza lisu te, bato mosusu bakoya mpe kozwa. Mais eza mpe kaka ba U Arena te, basali mosusu mpe eza. Yango wana problème eza te. Ata ata U Arena peut-être ekozala mwa difficile, mais basali mosusu ezali, bakoki kobeta. Fabregas atie date na Casino de Paris wana ya. Baza bamusicien. Babeta na bango. Ouais. Merci beaucoup à toi, mon boss à moi, Ben Willy le Gabonais, la puissance mondiale. Ben Willy le Gabonais, Zalara Zalara, na David Wimbe, ekosala bien, Beto Kiala Yohan, ah, Beto Kiala Yohan. Lady Masosa eluka makambo, eluka bafaire madame. Eh, ah, mystique. Eluka makambo. Eluka bafaire, eluka makambo, Lady Masosa eluka makambo. Lady Masosa. Veut dire la patron. Yaya Vali Mbala. Bazui wapi? Eh. Ah, Masasi mystique. Kalikile. Kalikile. Ah, David Ewembe Mazola Balabala, toujours 2024. To banyango bien. Kitokos. Aye. Tokos. Ouais. Mais yo comme si batonga ko trop, hein. Kenini? Na mboka oyo. Kenini? Yo mpe fanda osalaka bongo nde bafingako mpe mo mpe olongoli mpe bilamba, olobi na bato te. Mais moi, je peux pas. Eh, awa bakolobela te, de longues jambes chargées et puis doré boye. Ndenge na couleur ya olo boye. Wana nani? Fille moko ya miso minene milai boye, fille ya lèvre pulpeuse. Wana nani? Kofinga nga na soni, mais bozwaka nga bapartie ya bien quoi. Wana nani? Bofingaka nga bien, bozwaka nga bapartie ya bien. Fille ya makolo kitoko boye. Wana nani? Sans chirurgie, bozwi wapi? Wana nani? Bato bafingaka na bakabola oyo nyonso to bayebi na batonga, bakabola na moto azwa partie na ye. Fille ya lèvre pulpeuse boye, ya miso minene boye, fille elongi mabundi boye, fille ya makolo etonda, eh? Makolo kitoko boye, de longue jambe. Makolo atonga yo. Bazwi wapi? Nga naka mokongo, bato bandimaka te, bamonaka moluba, moswahili. Donc na mokongo 100. Mama na nga Obeti tonga te? Papa na nga mwesi ngombe. Bazwaka tonga na makolo te, omonaka te. La plupart bazala mingimingi cimenterie kitokos, mais makolo wa soso na ba basala chirurgie, ozomonaka esava, mais matonga na makolo eza te, kitoko te. Toleka. Mpona bachroniqueur na bachroniqueuse oyo bazocontinue kaka na kofinga, okoloba nini mpona bango? Nga naza contre ça, sauf que so bafingi artiste, moto na moto aza na ndenge na ye, David. Nga nakokoleka jamais na plateau banda kofinga li ka li so omoni na okoka te, tu vois, par rapport à éducation de base. Mais eza na bato mosusu bamal à la tête bo ba se rendre compte te ke aza na papa, aza na mama, aza na nini. Donc oyo ezoya Ah, bato bafingaka wana baza quand tu mal à la tête. Jael mpena aza moto apétage, apéteuse, apéter. Nayebi so elle, Jael Lukoki, Jael chaud, eh, Jael chaud masala nga mpe. Donc tu vois, aza na bandenge ne moko boye. Ye, quand tu touches à Papu, so arésolu lisusu, agalera na bakisasa wana, bapesa ye bakombo bamasu chez le parent, masu boye, l'échec ya équipe nationale eke ezongi sikoyo. Motu mo boye aya na yo te, bwani makila moko te, abo frère na yo te, aza ndeko no te. Obimisi ni un centime, oke kaka na aéroport ya Ndjili, omati Air France na ntongo, okomi Paris Charles de Gaulle. Hey, yaya, bato mosusu bacapable de tout soko touche ye. Quand tu touches à Fally, il, elle est ou il est capable de tout, omemona bandenge moko boye. Sauf que moi, je trouve que on dirait ezosala mpena mwa kitoko te, parce que quand oye, bato bakofinga oyo, osala droit de réponse. Après bayango bayesi kofinga oyo, osala so droit de réponse. Maintenant ça commence à toucher la famille, les enfants, tout ça là. La personne de Fally oyo, carrière nde toyebango te, ezala construit na nini oyo, ezala construise plutôt na nini oyo, na bagenre ya bamakambo oyo. Même pas aujourd'hui, soki ekomi kokóma Il faut totelemela yango vraiment, parce que Fally ne mérite pas ce genre de makambo. Omoni yango ndenge nini? Communiqué ebimi, babengi bango baantivaleur. Omoni yango ndenge nini, le mot wana? Na kati ya communiqué ezali na antivaleur. Est ce que naa nango mpe natanga les antivaleurs? Naza mpena trop sûr te. Ezalaki masolo les antivaleurs. Déjà balobaki bango baza basalaka na F victime te. Bango mpe bango ba bafanatique et ils parlent seulement de Fally parce que balingaka ye. Mais ntango bazwaki vo, ntango bazwaki avion, bameme bango etake banani? Etanke bato oyo bosali mosala mingi. Oyo olingo défendre. Te, bamema bango etanke olingo obongisa. Te, naoloba te. Bamemaki bango etanke bato oyo bodefenda Fally. Bachroniqueur, bato te. Bachroniqueur, bachroniqueuse oyo, bajournaliste oyo ezake bovandaki, bodefendaki Fally, bolobaki, bobundi. Wana selon yo. Bato oyo, faut tosepelisa bango. Tosala nini? Toza na trois grandes salles mythiques, faut tobeta. Toza na baconcert ya minene, faut tobeta. Tomema bango na Poto. Miso mpe bafingami mingi. Boza wana, bokokende wapi? Esali bezozi. Bafally siko tellement ye asilisaka tembe, aye bapasseport ememi, bamemi bango, c'était plus. Bazalaki baantivaleur, bazalaki baantivaleur te. E bango basalaka na F victime te, ba bafanatique. Mais ntango bamemaki bango, bazalaki baantivaleur te. Bazalaka bafanatique. Bon, te, mais mwana nde yo obima na Poto kobenga bango baantivaleur. Antivaleur, c'est parce que makambo Fally basala, on dirait eza autre que oyo bazosala, tu vois. Fally ye moko ya moko bakenda koluka ye, alobaki mafinga ebandi lelo te, ebandi depuis, ça change rien en moi. Donc c'est à dire bakofinga nga, bakosala boye, bino bokipe te. Mambo ya kofinga na Jael dosé, abendaki bendaki matoi. Sauf que bato eza mpe mpasi mpona komaîtriser, surtout fanatique, bamaîtrisaka bango na mpasi, c'est très difficile. Donc na minute eza mwa mpasi quoi, eza mwa mpasi po bakoka mpe koyoka. Bakontinue kaka bongo. Po bango bakoyoka na bango, mais so bavandi boye, bakalo oyo ofinga Aigle, baoregle yo ti baoregle yo. Bakontinue bango kaka bongo kofinga. Kofinga eza kofinga na chroniqueur lokola ndesi basalaka mosala moko. Musicien nini? Bamusicien ya Kongo nde ekoma chroniqueur azofinga musicien lokola ndesi baza bambanda, lokola ndesi basalaka mosala moko. Bon, eza kaka bamafinga na bato baosala badroit de réponse, yango nde osala bon. Na Ngola mpo biso tofandi. Ata na ndenge na bango moko. Bangolais, omona journaliste angolais azofinga musicien lokola ye na ye bawelaka mwasi na mobali. Te, namoni yango nano te. Peut-être nga personnellement non, namoni te. Donc so ezalaka, bato baya koprouve biso ezalaka, mais non, namoni te. Ata na ndenge ya communauté biso boya oyo toza bachroniqueuse et puis bachroniqueur awa, je vois depuis un bon bout de temps et elekaka te, esalamaka vraiment te. Au contraire, moto akolobela motu. Moi, je parle de Fally Ipupa, je reste na branche oyo ezaki moto nazotalisaka. Il a fait ça, aosala boye, azosala boye, aza number one, aza number one, il faut qu'on se le dise. Na kosala nde me na koya te na banda kofinga moto. Oye na TV, oteki image ya Fally Ipupa, olobi makambo ya malamu ya Fally Ipupa et surtout makambo azosala. Surtout makambo azosala, yango nde. Oye na TV mpe olobi nango, okotanga mpe koma motu te. Surtout yango wana nde makambo azosala nde yango wana. Si. Nakoya motu soki alobi ke, par exemple, dernièrement tozalaki émission awa, il paraîtrait Gouve le Gaulois ke concert mo sans impact, azokoka koyemba te, azonga yo recadre ye, nayebiseke ye moto akoka koyemba te. Oui, il a fait quand même, il a fait pas quand même, il a fait, etondi, eyindi toujours, feeling eza entre musicien na bafan na ye. Tozela bango mpe bakebeta place wana po tocompare. Yo yaka koyebisa biso baconcert ata bobeti na ndenge Afrique wana, baexploit nini bino bosalaki? Boyela biso ata na ndenge Afrique, exploit nini bino bosalaki? Ou alors boke kobeta U Arena, to comparer oyo Fally abetaki na oyo bino babeti, oyo bino bobeti. Après on va todiscuter na bino sans koya kobimisa baliso balibo balika, tu vois. Oyo oyoki kaka wana, papa. Yo mpo olingi yango mingi, ozobandela bandela yango trop. Sans pourtant koya kofinga ya mama na yo, ya tata na yo, ebembe na yo te. Aya, tokomona eloko mo ezolekalekaleka comme si Fally Ipupa obeta ouverture ya CAN. Yo omoni yango te? Non, namoni yango te, mais soki obeta ouverture ya CAN, abeta yango na Côte d'Ivoire déjà, je sais pas, année passée. Abetaki na Cameroun. Abetaki na Cameroun. 2 ans déjà. 2 ans passé, 2 ans passé. Donc azalaki wana et soki Fallait obeta na ouverture. Samedi, samedi. Bongo san ye mpenza bazwa nani? Yaya, ere oyo neti soki Fally te mpenza, Nzambe na ngai, bazwa nani? Eya mpe na Côte d'Ivoire. Bazwa kasi sans Fally, kasi bazwa nani? Nayebi so. Bongo soki ye te, Nzambe na nga, bazwa nani? Ya bamusicien mpe baza bakobeta. Bon, totie mpena à part Fally, so bazwi ye te, propose nga musicien moko oyo omoni bakokozwa. Boyo olingi kaka batia mpe kaka Fally abeta na ouverture ya Côte d'Ivoire ya CAN. Azosala bamusique ezokota kota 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 Côte d'Ivoire ane eza, on dirait Fally aza Ivoirien. Soki ye te, bazwa nani? Il le mérite. Eh. Aya. Oui, azo mérite yango. Après ntango abeta kuna, balobi asali spectacle ya bien te. Bo spectacle eza nini? Spectacle eza oyo ngai naloba, balinga spectacle yango eza nini? Bakoma kolata lokola Michael Jackson nde Félix Wazekwa asalaka. Donc faut basala spectacle neti kaka Félix Wazekwa. Fally, spectacle nde aza trop romantique. Ya yaka na atie boye amo, batelefone epeli kuna, ekomi kaka boye. Ah, wana spectacle ya Fally. Biso tokendaka na bolingi spectacle neti ya ndeni asala babiloko ya Félix Wazekwa, alati lokola Michael Jackson, alati bagants, atie bachapeau wana cowboy, asala neti ndeni. Ngai naesaka bino, au moment où Fally fait des choses que ses fans aiment, yango wana eza wana eza essentiel. Asala spectacle, asala spectacle te. Donc soki kaka bawarrior basepeli na bango. Kasi sili bo ye aza na ntina, ye asalaka bolamu mpona bawarrior. Ya loko mobali asala bolamu mpona mwasi, soki mwasi nasepeli na yango, epunya bato ezokonte lisusu nde moko na Fally asala spectacle nde bino boolukela wana. Soki asali yango te, soki asali makambo ne ya romantique wana, ayembi banzembo nde soki adoucir mitema bato, banzembo wana elelisaka bato, bawarrior basepeli, esili. Bino ata bokolobaloba na neti kipe bino branche na ye wana ya bawarrior, soki kaka basepeli, basatisfait, satisfaite, akabo, esili. Esili nango. Esili nango. Esili nango. Esili mpenza nde makambo. Totala biso mokili ya Nzambe. Tocontempler la nature. Ya na ndenge ya balabala, mama ko okoloba nini na bato nyonso oyo batali biso? Na bato batali biso, toujours nayesa bino, reste branché sur Masolo Balabala. Nga naza wana mpona bino, bato bolingaka nga, bafani na nga wana. En tout cas, reste branché, naza na bino. Après boluka nga mpe na Elengi ya Africa TV Info chez Michael Lukamba l'archevêque. Après bozwa nga lisusu chez Masolo Balabala. Toujours nga alingaka bino. Après bazozorinio basi ba, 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 ba bazozorinio, bonne année, moi je vous aime. Continue kolobaka blablabla, omonaki naza bazozorinio. Baza banani? Ils sont là-bas. Nzika. Ya. Toujours. Na ntanga kombo te, mais alingaka te ozangisa eloko wana. Ah. Ils sont là-bas. Musika. Eh, on est trop high. Bakoloba, ils s'arriveront pas côté oyo tobloka. Aigle aloba yango na ntina bwa kuna. Naomona kutu mokili te, kote kuna vedi molili quoi. Merci beaucoup na bato to bacompagnie Masolo ya Balabala. Tofandaki na biso na la Lexieuse mama nko. So mesa biso kofanda so oza bato ya balabala oyo elobama na balabala, yango nde biso toyaka mpe tolobi te. Yango wana kaka soki toyoki na balabala, toyoki koinforme bino. Bonne chance na bamusicien nyonso. Tolingaka bino bajournaliste, tomikosana te, s'il vous plaît. Bachroniqueuse, tomikosana te. Okokitisa Fally te te, tomikosana te. Chroniqueur, journaliste, okokitisa musicien moko te, ni Kofi. Toza ebele, toza ebele na monde oyo. Oke ntango nate koloba ngo na émission moko nasalaki YouTube, ntango eyo opela na succès oyo YouTube ekómi nango na minute oyo, ekuta ede afali, ekuta ede awera, ekuta ede afere, ekuta siko. Soki kutu yo nde ozolia, il faut tanga nde nkombo ya moto yango. So ndenge nini oya na TV mpo kitisa ye? Tomikosana te. Ozofinga Fally, Fally aleki famille na bino mobimba na ndenge mabe te. Wapi na ntango osola pembe? Vérité pembe. Ofinga Fally, mais Fally aleki famille na bino mobimba so basangisi na baoyo baza na mboka. Mama. Ofinga Ferre, Ferre aleki famille na bino mobimba. Omoni nde bazalaka nde ba na ndenge mabe te. Fally amemi 50 50 quelques personnes na Poto. Sokozwa sikoyo famille na bino, Fally akangi bino nyonso, amemi bino na Poto. Jeudi nyonso azongi kuna Afrika, atiki bamission na États-Unis, bamission mpe ba nini susu. Pardon, toclôturer kamba nsima. Problème eza nini? Nazwa info bien na oya. Eh. Toclôturer kamba. On est ensemble avec vous. Bolingaka biso, bosabonner massivement, bopartageaka baémission. Mama nkoyo oyo. Mama Choko. 32 ans, âge na ye. Bondima. 30 combien? 32 ans wapi? 30 combien? Non, kokisa 34 ans mois. 34 ans. Mois prochain. Âge na ye. Mois prochain nakokisa 34 ata nde nakoli makasi boye. Kanda aza boye 34. 34 eh. Na février wana nakokisa 34. Wapi ta mabe. Bondima yango te poani. Âge na ye. Bondima. Nga kutu naloba bo ba oyo ça fait 4 ans que ba fêtera anniversaire à 26 ans, 26 ans, 4 ans, l'année passe mais eh, il ne change pas ba date, ça reste 26 ans, 26 ans, 26 ans. Et moi na leka na yaka oyebisa bino ataka na billet batianga moins 2 ans mais nga na yaka kobakisa yango. Donc na ndenge billet na la 32 ans, na kokisa 32 ans. Mais ce que na ndenge na normalité kana kokosa bato te 34 ans. Nde moi corpulence hein. Nga na mokongo mais mère pena merci beaucoup Elisa place oza po tala ndenge bwaka nga boye. Ini mokongo loka moluba moswahili bozwi wapi? Eh. Ciao. Ciao ciao. On se retrouve prochainement. Bisous.